Merci docteur toyoki explication na yo nyonso ngai na balandi ya MSTV tozolanda yo penza na bokebi kasi tolingi toyeba technique nini esengeli to brosser. Alors fréquence toyebi mais sikoyo technique nini kosalela ndenge mama uti kolobawa to mesala ko brosser ki buli donc ozolekisa kaka eleka kakabo essentiel pepsoda eleka kaka partout. Or ce n'est pas ça. Na uti koloba awa ke na munoko tango tonika kaka minu ya pembete. Voilà. Gencive pesali. Or tango tokene ki budi wana brosse wana ezali eloko moko eza mécanique. Eza technique mécanique. Eza na possibilité ya ko tuméfier, topé ya ko irriter gencive. Voilà. Pour eza lokola ozui brosse na yo. Telaka ndenge o brosse ka minu wana makasi bongo. Ozui ngo teta na poso nzoto. Ça la même mouvement. On peut sentir que et ça l'irritation. Ce que ça m'a tapé mon la non éthique na tache rouge. Donc bateau ba brossa ka ndenge ba limbesa na wana na ndenge na bango ki budiki. Ba ba raté que tant musumi ne comme na propre mais gencive pe kuna esu problème. Ce qui fait que suka o kozaka ka raison docteur. Pour en réalité pas si aminu ezaka kate pour l'inetoboki. Au moins ta gencive wana so que esu inflammation ba benga ka inflammation. OK. Oko ka pasi makasi tant musuko le katamine. Oh, et c'est ça langai. Pour passer à minu. Ba broso yo to salela koyo. Mususo somi broso zo yo kango makasi déjà makasi. Nga moko na za témoignage docteur. Yango moko déjà makasi ouais. Et ça langa na ba gencive boye et vimbisanga na kokaki ata kolia te. Exactement. Donc ba problème ba gencive on a desala ka er moko pour moi ba gencive ngo e vimbi. Pour oyebi passer à minu hein. Ezalaka graduel. Ibani iduswa muki ezo kende malembe ezo kapasi ya muki ti passe ezo mata. Mais ya gencive kaka ndenge bandwana ibandaka directement makasi. Wana sûrement to kolobela ngo ndenge ni ko soigner gencive beaucoup plus en profondeur pour ça ba élément ebele na kati. Alors tant nazo lobela technique. Technique ni sengé ko salela. Mingi bokomona mona photo bato basala la technique ko babengaka horizontal. Horizontal la kisi azu brosse na ya tie boui azo brosser boui. Nde yango to salela. Nde bato mingi basala kazo lekisa brosse na koto azo lekisa boui. Nde yango babengaka technique horizontale. Or technique horizontale wana eza déconseillé par ba dentiste. Pourquoi ils ont déconseillé? Oui, maman, elle les a déconseillé. Pourquoi ils ont déconseillé? Parce que tant que vous n'ingisa boywana, brosse zo leka, na minu, na gencive. Or gencive wana mouvement ozo sala wana, ozo traumatiser gencive. Vraiment. Ce qui fera que tant que minu na eza nango pembe, eza nango propre, mais gencive eza traumatisé. Or traumatisme gencive wana ko sala que pour minu ndenge ezalaka na niveau moko boy gencive ezalelaka. Voilà. Traumatisme on est comme ça là que niveau oyo lino ezaleli na gencive komi kozonga sima. OK. Or ce qui gencive komi kozonga sima loko babengaka na terme technique ezali récession gingivale. Voilà. Or récession gingivale on a soki salami et rokoma que soki ozui mai kaka o ya mai simple olingi omela ata soko za na karité ozoka bingai. Pourquoi? Parce que lino en réalité ezana ba partie mibale. Partie tout le monde na monoko babengaka couronne. Na partie na kati ya muku babengaka racine. Voilà. Or racine wana ndenge salamela et salama te po ezalaka emona na boye na munoko. Soki gencive ekomi polele na munoko boye, mai ya pamba soki eleki directement ko kaneti courant neti minga voilà. Et pour ça là que oza à l'aise te okometa ko boya komela mai ezala ya malili te ezala kaka ya tiède. Pour sentir que ezo simba. Il a au moins qu'il a lobby makambo et belo ko ya so la technique ou babengi technique horizontale. Bien on a technique ya ko saler la té. Ce qui au saler la kango yo mutolandi biso. Soit mayele. Photo ko te ko la kisana sens ya ndenge nini brosse sengeli kendila. Technique horizontale wana eza mabe. Eza ko soigner minu c'est vrai, mais eza ko traumatiser ma gencive na yo. Donc mon amour gencive comme koto rouge makasi, koto yo comme tache mususu, o comme la gencive evimbi, o ebité evimbeli nini, eza ko brosse wana nde ezali ko traumatiser yango. Naza awate pour na kosa la publicité ya brosse ni to marque nini ya kosa la non. Voilà te. Mais seulement tant que to la troisième point to la ni ndenge ni sengeli za la me ba kombote. OK. Technique nini siko esengeli kosalela. Technique esengeli kosalela ni technique ko babengi technique verticale. OK. Technique verticale on la kisi nini? Brosse na utango tsango na munoko. Ole oningisa boyi, ozo sala boyi. Boya verticale. Pourquoi verticale? Pour au moins horizontal wana eza ozo sala boyi. Tango ozui okoti ici,
ozwi salité eza liboso omemi na nsima ntango ozongo na nsima osala nini omemi liboso mais ntango okozonga lisusu ozongisa yango nsima donc en réalité ozo kaka kodéplacer salité mozolongola yango eke koto oyo ezongi koto alors que technique verticale bien yango eza nini technique verticale d'abord ekosala ke okobrose mino monoko okanga te mpo bato babrosaka kangi monoko akoti brosse ntango osali bongo salite ezaka na kati ya monoko ntango mosusu ezalaki coin koto oyo eye nango koto eye kobata moko koyeba te or technique verticale premier principe nango esengeli ozala monoko akofungwa ntango ozobrose monoko eza akofungwa ce qui fait que ntango ozolekisa yango balobaka technique du rouge au blanc pour gencive ezalaka rouge mino ezalaka pembe nde babengaka technique verticale du rouge au blanc bandeko tozolanda makambo docteur azoloba tozalaki na raison ya koloba en tout cas soin ya monoko tobombela yango oyo ya bongi mpona yango bozoyoka barévélation ezobimawa nga moko ezolekela ngai parce que nayoki nanu eloko ya liboso ebimi wana ki olamuki na ntongo beta mokapaka na yo kobrose nanu te elekeli nango ngai ya mibale olali boye na basalite na yo na monoko nde oprovoke récréation ya bamicrobe na monoko nde ezoya kolia minu en tout cas révélation wana elekeli nga makasi mpenza na pamboli vraiment nzambe mpona yango po apermettre biso lelo invité na biso aza na barévélation moko vraiment ya makasi na yango papa mama yo ozolanda biso jeune garçon jeune fille yoka malako kitoko ezobimawa soko otie yango na mosala en tout cas okoloba bakoyoka ta solo te tolanda voilà tobandaki kolobela technique tolobi technique akosalela ezali technique verticale du rouge au blanc c'est-à-dire ozwi brosse na yo otiango na monoko fongoli d'abord monoko otie brosse na yo pe ozolongola salite elongwe na gencive ezolongwa kino na mino ezokwela se ce qui fait que tango osali bongo partie par partie oke malembe tina suka salite euti likolo wana okrache yango sikoyo comme likolo eza du rouge au blanc okosala ozokitisa boye mais sikoyo na se rouge eza na se blanc eza likolo okosala boye te mais okobanda komatisa sikoyo salite boye photo ekosunga bino mpo bomona sens nini ya kooriente les brosses na bino voilà sikoyo na kati ya technique verticale wana toyebi ke minu eza na baminu eza ebele eza na bapartie bamino totafunelaka eza na suka koto eza na position nango bamosusu mpe eza liboso tosepelaka kutu nabosanaki elema moko important pourquoi kolobela monoko mais beauté esthétique voilà soki monoko eza mahabu nde problème ntango batashe ezali okoseka te okoyoka soni or soki monoko eza propre okoseka avec toute fierté vraiment donc nabande kolobela vertical bamino ya liboso na mino ya nsima na mino ya nsima eza nango facile brosse ekoti na espace wana entre litama na mino ozolongola mais sikoyo bamino eza kaka oyo tomona liboso boye te na nsima mpe eza na baface donc eza na face ozomona liboso na face oza na nsima kuna or mingi tobrosaka tobrosi ya liboso boye ebimi pembe me na nsima kuna salite ezali or technique verticale oyo ekopermettre yo osokoli na liboso ti na nsima liboso sikoyo bamino ya nsima eza nango facile olekisi brosse olongoli sikoyo bamino ya liboso ole brosse ezala ndenge ezalaka na molai nango boye okozwa brosse otiango boye kaka technique verticale otiango ezotala yo boye telemi boye okotisi yango na nsima obandi kolongola salite boye omonenge basalaka ozolongola boye ezobeta liboso voilà mpona kolongola balimbondo motu mosusu ozomona na nsima limbondo esevanda kuna lokwa libanga kikoso toyoka barévélation ya mpo biloko wana nyonso ifo ebima alors que limbondo wana ntango ekotikala bamicrobe bakoyande kolela place wana epuis komemela o baproblème na se mpe sikoyo oti brosse otiango mpe kaka boye etelemi boye na monoko epuis obandi kobimisa sikoyo salite ozobimisa boye ekosalaka soki osaleli technique wana 1 mino ekozala propre 2 gencive mpe ekozala traumatisé te docteur nazoki kozobandela eloko oyo mingi gencive tolingi toyeba gencive yango eza nini gencive eza nini
je pense que na schéma ya photo beaucoup monde on clairement mais expliquer bien ndenge na lobaki minu eza na ba partie mibale partie au moins na kana monoko to sekela to mona ka pembe mais na partie muso benga ka racine o eza na kati siko racine wana e mona na raté pona nini po tout autour ya minu na biso eza eloko moko eza rouge wana o eza la ka voilà ezali ekoti musu kati na minu musu ezali autour ya minu nde yango wana ba benga ka gencive. Donc on va bien la gencive. Donc tant que on gencive eza musuni ya rouge au mona kana tango zo brosser minu o eza la musu pondo kana mika na minu te mais keti na musuni wana ko pondo yango epanzana ka monoko mobimba vraiment nde yango wana ba benga ka gencive. Alors touti kolobela technique oyo to conseiller bino bande ko bola nanga malamu soko kotana na dentiste mususu akoyi biso la même chose landa en réalité meilleure technique ya ko brosser les minu ezala kate ezalaka te meilleure technique ezali technique ezopesa ba résultat malamu na hygiène na yo. OK. Ndengo komona mutu mususu o azali awa tamusa koyebisanga médecin wa dalo kuta ngana sala la technique horizontale wana chaque jour m'écrire nga ba problème te na nga monoko propre oui technique wana epa na yo ezopesa ba résultat mais seulement to déconseiller ngo pourquoi parce que à la longue et traumatiser gencive à la longue et comme maman kambo yo kosala ka obanda kobela minu te mais obela gencive vraiment na lobby meilleure technique exacte o isa meilleure technique ezali technique oyo ezopesa ba bon résultat pona munoko na yo nde na lobby ezali likambo ya du cas par cas. OK. Et pas ya moto yo tant musu pour mona vertical wana simbité au mona siko dentiste akena niveau musa yibise non longwa na vertical comme na circulaire. Oh c'est l'obina ba ko expliquer au circulaire donc ba technique eza ebele so l'obina ba accès au circulaire et ko kotsa yo bulu yekete yo kangana na liboso wana vertical salela yango so communique wana simbité ba minganga o bazokende kotanga kelasi pona ngo bazali kutana na bango yebisa ye non na mekaki vertical mais simbité la kisanga o ya malamu esengeli pona forme ya munoko nanga pendenge ya minu nanga po biso totana biso na minu na munoko mais forme eza ndenge moko te amusomo na minu ya minene amusomo na minu ya mike amusomo na banzela minu partout mususu nzela minu eza te donc bato wana baza tellement différent que hygiène na bango pe sengeli ezala différent tolobeli technique ya ko conseiller za technique nini verticale technique ya kotika ezali technique horizontale sikoyo tolobaki troisième point ya ezali type ya brosse voilà nalobaki awa ke na ye kosala publicité te ya marque boye te kaka publicité te en réalité brosse esengeli ezala adapté na forme ya monoko na yo bato mosusu komona bazalaka elongi molayi boye c'est-à-dire arcade to pe bisika mino evandeli eza ya mokie bato mosusu komona aza mbanga efongwama boye donc ya ye arcade eza monene ya moninga eza mokie mais eza monene donc bato wana mibale bakoki kozala na même type ya brosse te alors brosse esengeli ezala adapté na yo alors première caractéristique ya brosse esengeli mpo na yo esengeli ezala brosse oyo ntango ozokotisa yango na monoko ezokoma kino na lino ya suka or soki eza monene makasi ekosukela lino ya suka ekonikama te ndango tomonaka bato yamaka bapasa mosusu mama Hélène okomona mino nyonso liboso koto propre mais ya suka kuna etondi na salite pourquoi parce que brosse na ye ekomaka na suka te eloko liboso brosse na yo esengeli ezala na monene oyo ekopermettre yango ekoma kino na suka en dehors ya monene eza pe forme omoni babrosse ezalaka carré na yebande nango carré eza babrosse akosalela te mpo ndenge eza carré bongo moye ekoma na suki eza te nayebi babrosse wana yo moko oyebi forme ya brosse osalelaka soki eza carré ndeko ozwa ngo tia pembeni luka forme ya brosse ozali soit triangulaire na suka soit circulaire ntango eza circulaire to triangulaire ekokoma facilement kino na suka mpo ke enettoye mino nyonso omoni ntango na expliqué awa natangi nkombo ya marque te docteur alobi na ye makambo ya nkombo ya brosse te alopesi kaka forme nango alobi ezala carré te na suka na yango ezala carré te mpo lino ya suka kuna nde ya makambo kote ozoseka toomona minu blanchi mais na kati kuna libanga kikoso keba o wana tia pembeni luka oyo eza mwa mokie na suka wana voilà wana premier élément ya ndenge nini brosse esengeli ezala brosse esengeli ezala
na taille oyo esengeli mpe ekóma na lino ya suka et puis forme nango mpe esengeli ezala soit triangulaire soit circulaire mpo ekóma malamu kino na suka. Alors libanda ya forme ya brosse esengeli mpe ezala ndenge nini? Brosse esengeli mpe ezala na bafibre eza nini? Omoni brosse babiloko oyo elekaka na minu wana nde babengaka fibre ya brosse. Fibre wana soki eza makasi nde okoya na makambo tolobi ya kotraumatiser gencive. Ezokisaka mabe. Et puis tant ezokisa nde yoka sokola esenye nango kosenye wana ekauki ezala na problème te. Or ezocréer problème. À la longue okoma na baproblème ya minu komituna euteli wapi na brosaka nanga chaque jour na brosaka ntongo na poka mais traumatisme wana ekotinda yo okende komona okende komona dentiste. Vraiment. Alors fibre wana esengeli ezala ndenge nini? Premièrement esengeli ezala souple. Tant balobi souple c'est-à-dire mouvement nango na munoko ezala pepele. Tant ezoleka na pepele tant eza pepele ekopermettre que tant yo pozo brosser okotsana force ebele ozolekisaka ka ndenge balekisaka eza te que non eza ndenge te ozwi nzungu ya libanga banika ngona linuka makasi wana te wana pena likambo docteur to telemela nano wana pardon wana pe likambo susu yango wana okomona mutu azo brosser pena avec énergie on dirait nzungu elalaki basukolaki yango te siko bafufu wana ekangami il faut alongola yango na makasi. C'est ça. Alors que wana ezali mabe brossage ya malamu eza brossage oyo esalami makasi te non. Vraiment. Brossage ya malamu eza brossage oyo esalami na technique oyo esengeli mpe na instrument oyo esengeli ata soki ozolekisa ngo kaka malembe boye soki eza adapté ezolongola sali te surtout soki osalaka ngo ndenge tolobi ntongo mpe pokwa. Est-ce que salité oyo ozwi na mokolo ozana posa onguluta makasi te tina konguluta kozala te yango tondingaka bongo lokwa akibomango mpona nini ntango ozosala bongo yo moko komona te elembisaka na loboko obandi konguluta na énergie nyonso ndeko na nga minu na gencive ezali nzungu ya libanga te eza musuni eza eloko moko eza organe il faut kozalaka na délicatesse na douceur ya kosalela yango tendresse. Donc fibre ya brosse esengeli ezala souple ya pepele pour que ntango ozolekisa ngo na gencive ezotraumatiser gencive te ezolongola mpe salite na monoko na bopete nyonso. Alors ezali souple oui mais eza na monene nini mpo omoni maladie ya gencive eutelaka wapi? Maladie ya gencive eutelaka omoni soki salite eza kaka na minu te ekotaka mpe na bespace entre minu. Voilà. Pourtant mosusu omonaka minu eza okangama nga azalaka na nzela minu te mais ata ntango ozomona te espace moko eza wana na kati ya minu. Or na espace wana mpe bisika salite esalaka nini? Evandaka moto alie pondu okomona mafuta wana eye kovanda place wana olie musuni voilà musuni evandi yango tokendaka koluka bakirdan et puis ntango ekovanda oke na kirdan. Or kirdan eza eloko moko ya kodéconseiller vraiment. Kirdan eza tellement munene que eza soki ekoti na espace ya minu wana ezokende kotraumatiser gencive. Eza na eloko mosusu eza adapté na koyebisa bilongo ntango tokokóma na suka nini kosalela na bisika kosalela nini cure. Donc nalobaki wana ebanda ezali fil dentaire. Fil dentaire eza tellement moke ke eza adapté po ekota na espace ya minu mpe elongola salite comme il faut. Na bande koloba munene ya fibre. Soki fibre eza munene moye ekota na espace ya minu kozala te moye elongola mwa salite ndambo wana na espace ya minu kozala te. Or soki fibre eza moke mpe te mais katikati obengaka yango bafibre médium. Voilà. Donc eza na forme oyo esengeli na munene oyo esengeli munene makasi te moke makasi te mais na taille oyo esengeli ekoyeba kolongola salite mpe lolenge elongo bani. Na wana ndeko soki olandeli biloko miso tolobeli fréquence ya kosalela technique ya kosalela mpe brosse oyo esengeli ekopermettre yo osalela hygiène moko ya malamu mpona monoko na yo. Donc yo moko tala osalaka ngo balaboni yo moko tala technique nini osalelaka yo moko tala brosse na yo wana osalelaka ngo nini epe eloko moko akoloba mama bato bazalaka brosse wana asombi le 1er janvier ti le 31 brosse à 2021 ti le bezali eza pasi
Or, en réalité, brosse, tant que brosse, la robe, ma fibre, voilà. Et comment à côté ngam? Et comme il aura oublié papa, bébé, il faut que la parasoleil. Et pour ça, les sous mon salaire à malade, monter pour la monocona. Vraiment. Bah, dentiste, bah, conseiller que brosse, c'est quelque chose chaque 3 mois. Ok. Ou sombi brosse. Après 3 mois, ils allaient bébiter. Les cabouza que ils allaient se adapter. Ils ont un gros tamopandi, somba brosse ya sika. Et ça n'a pas bongo mukie. Ba brosse ça n'a pas bongo mukie. C'est ça. Et puis ça pour la santé na yo. La santé n'a pas de prix. N'a pas de prix. N'a pas de prix. Donc l'andela makambouana et ko permettre yo aux ala na hygiène ou isengeli. Oui ko sala ke okende mingi pas dentiste te. Oui, ko sala ke minu na yo ezala malamu, sola munoko na yo ezala malamu, propriété nango kongala nango wana ezala ndenge sengeli ozate na posa no na kende ko sala ba blanchissement ko tona pese les mamans ko to kolobela ngo sima ezala ben inconvénient mabe vraiment iloko wana nde na yango docteur na balandi na ngai na balandi na biso en tout cas tozoyoka ba révélation ezobima awa eza vraiment makasi mingi na ba fibre nini wana bimi wana ba fibre ya brosse wana oyo ya bimisela salite wana en tout cas wana eza vraiment makasi mingi na yango docteur tokomi ko chiter vraiment na ngonga na biso tongi to yeba ba conséquences nini ko ya soki mutu azo brosser malamu te. OK vraiment tengi tokomi na suka ba conséquences eza ebele bato nazo base suta mona kendaki na faculté de médecine sika bato bayoki ke haché ake ko sala dentisterie bato bayo kotala ngapi haché OK na dentisterie pour une on ezala kaka minu esili alors que ndeko nanga ngao na komi médecin lelo j'aimerais te dire que eza au-delà voilà minu on néglige kawana est-ce que bi que cancer a minu ko ezala ils a parmi ba complications cancer cancer ezala ka iska musute na monoko pe cancer ezala mbadi cancer a monoko cancer ya monoko ezala bon ba tumeur bénigne malindi abengaka cancer mais ba tumeur bénigne pe ezali okomona mutu awa evimbi yo kanisi kwa traiter problème wana uteli wapi minu eza ebeli eza négligé suka sali nini ememi donc pona koloba na mukuse parmi ba complications to piblo comme mero kokoma ya liboso ba cancer koya mais to kino musika cancer te to ngana no pembeni sola muno ou ba benga ka ayi yango ndelikambu soko soni muno ko bien te okolumba solo to baki muno ko moyen de communication de konanga yo ko communiquer ndenge nini ocha batu mal à l'aise c'est vrai que to communiquer à cache-nez mais oyebi cache-nez za barrière pour la covid mais pour la soloté cache les ali barrière pour la covid pour les micro-organismes mais pour la sola monoko ata sola monoko wana ekoleka na cache ni koyoka donc ils ont parmi ba complications zo les katina cache ne c'est que ça makasi mingi oui et puis mususu to mesana mingi koyeba yango na nde oza en vogue carie dentaire voilà so ko sone monoko malamu te okobela carie dentaire tikela biso misuni biso tozolia yo lia ka mate c'est ça carie dentaire on a dit que ça la question qui est s'aggraver et que na auto bengi ba cancer et que na auto bengi vimbisio awa et que puis ko vimba wana na kati nini to fina ndem teza na kati donc iza makambo moko vraiment ebele oyo soki en dehors il y a carie dentaire ça pena wa benga ka tartre des elokoyo et ça la question qui au monde muta seki biloko moko jaune kangami na minu na ye mususu pena ezaka kana kati ya minu te mais estondi pena tina gencive tartre neti ba pembe neti ba nini ba pembe wana et mususu pena ko maka jaune na mwindu tellement que eza pas si po osika donc ba complication ezali belé j'espère que maman Hélène a ko permettre surtout ce sous-battant et belé ya ko échanger par rapport ya ba secteur union sowana pour que bandeko toyiba kozala na santé malamu nzoto malamu munoko pe ya malamu. Merci docteur en tout cas to sepeli mingi toyoki lisusu batartre bimiawa côté mususu jaune côté mususu esali mwindu okomi munoko na yo lokwa capsule ya ampicilline ou bien ya amoxicilline kitoko te docteur to sepeli vraiment na koya na yo awa en tout cas kotisi biso makambo biso to yeba kité na kanisi ba téléspectateurs bango pe ba sepeli na boyeyi na yo en tout cas ozali lokwa tolobi invité na biso ya liboso ya Allo Santé otikali na historique ya Allo Santé otikali gravé
na ba révélation kitoko memeli biso o corriger biso lolenge ya ko brosser pour munoko na biso et sentir mabete na yango topesi yo merci vraiment pour na disponibilité na yo bandeko tokomi na suka ya émission na biso topesi bino merci tokanisi lelo tozwi vraiment temps po tozalaki na souci po toyebi ke likambo oyo ezotungisa bato mingi likambo ya basola munoko wana ezotungisa mingi nde tozalaki na souci biso na bino toyeba lolenge nini totambwisa munoko na biso tozwa soin na yango ndenge nini nde na boye tokomi na suka ya numero na biso tobotikala malamu mokonzi nzambe azala na bino na se ya ba écran na bino wana bokomona ba numéro ezali soki zone d'ombre moko ezali bokoki kobenga en tout cas tokoyanola bo aimer bo partager pe bo s'abonner na chaîne MS TV po bozanga ba notification nyonso te botikala malamu.